Bande ko balandi ya vumo télévision mbote na bino. Oye malamu na kati ya émission na bino oyo zamba na ngoya yambo. Zo ya bongo kolika na itando ike na bino. Po ete vumo lengeli manaka ya siki siki pe ya tina makasi pona bomo na biso. Banso na kati ya mokili. Bena tina wana mkolongo lelo ikei bongo na représenter bino émission oto bengi masolo ya bakulutu. Masolo ya bakulutu ezali moko ya émission oyo Vom Télévision atie à la disposition ya bakulutu banso po ete bakoka bongo lisusu kosolola to pe kobeta masolo ya maimaleka. Nde émission yango ezala présenter epai ya ndeko na bino Tatapero kwa Kombe oyo bando sunga bino mpona kotambola na bisika nyonso epai ya bakulutu. Esika nyonso bozali bobenga biso po ete toka bonso kokomela bino. Émission na biso ebanozala mikolo nyonso ya misato. Donc chaque mercredi botanda Vom Télévision okomona émission yango. Et chaque mercredi nde mosengi na bino boka bonso kolanda biso na bokebi nyonso po ete ba émission ya tina makasi. Ya tina pena makasi po ete ko bonso pesa expérience na kati ya bomo na biso bilenge masolo ya bakulutu eza na tina makasi. Banso toyebi ete mingi kati na biso tolobaka kozanga koyeba eza liwa ndamu. So tokoloba penza ke kozanga koyeba eza penza nde liwa. Po ete mutu oyo azangi boyebi akozala te na makoki oyo ko permettre ye asala musala ya malamu. Dena tina yona monaki ete mingi ya makambo elekana na mboka na biso, mingi ya makambo elekana libanda, mingi ya makambo oyo tozomona bilenge bayebi yango penza lisusu te. Nde bilenge bakozwa expérience to pe boyebi epai ya bakulutu. Bakulutu bayeba leka po ete tango moto ayaka na kati ya mokili esengaka na ye ayekola bongo mokili. Kasi mokili mwango akoyekola yango pene ya batu oyo bazalaka yamboye ayekola bongo susko ya na kati ya mokili. Tina tina ena tomonaka ete soki mwana ye akofanda pembeni ya bakulutu bakotangisa ye mokili kino esika o wapi ye akozwa makoki na ye nyonso po ete akokisa etinda na ye na kati ya mokili. Le mingi ya mboka na biso elobamaka penza te. Tina tina wana mingi tozomona makambo efana na kati ya mboka na biso toyebi esika euti te, toyebi pe lolenge esalemeli te. Zokande maye nyonso esalema eza bongo na masolo. Masolo oyo baye oyo bazalaki na eleko yango nde bakobetela biso masolo biso bilenge ya lelo po tososola esika touti pe esika tokomi. Nde batata ba mama ezali moko ya émission oyo Vom Télévision balengeli na tina bongo lisusu ya kopesa pole pa ya bilenge pona koedike bilenge po ete bako bongo kososola nini bakoki kosala pona bomo na bango ya lobi. Na kati ya émission oyo tokoyamba batu ya ebele oyo balekisa mwa mibu po ete baya kobetela biso masolo maleka nini esalema na esika moko songolo pakala. Nde ozala pena na tina makasi mingi basosolaka te tina ya kulutu na kati ya libota, na kati ya mboka pe na kati ya ekolo. Nzoka nde kulutu aza oyo ata na expérience ya mingi oyo ko permettre ke mingi ya bilenge mingi ya batu bako kozwa expérience epai na ye. Nde biso tozwi musala ya kolekaka na biteni biso oyo esika bakulutu bazali po ete tokoka kosola na bango na maimanso mazali bongo kususu kosalema pe masalemaka na bileko bilika. Nde batata ba mama po tososola malamu tina ya kulutu na kata mboka tokobetela bino mwa lisolo. Mwa lisolo ngo tokobetela bino ezalaka na tina ya kotalisa bino valeur ya kulutu na kati ya mboka. Pona nini kulutu esengeli na kati ya mboka? Tozosenga ete tososola malamu lisolo oyo tokobetela bino. Batata ba mama ezalaka na mboka moko. Na kati ya mboka wana bilenge bamonaka ete esengeli na bango bako bongo susko boma.
bakulutu banso bazalaki na kata mboka wana po ete batikala bango na bango bilenge, batikala korenye bango na bango bilenge, bazwa mokonzi elenge, bango nyonso bazala bilenge barenye en tant que bilenge na kata mboka wana. Esalaki ete ntango bakendaki na niveau ya koboma bakulutu nyonso, ezalaki na elenge mobali moko alingaka noko na ye makasi, alingaka noko na ye makasi, noko ne bazalaka kulutu, nde esalaka ete elenge yango azwa noko na ye akenda kobomba ye na mboka. Ntango babombi bakulutu nyonso na kata mboka, ye elenge wana akendaki kobomba noko na ye na kata zamba. Ntango abombi noko na ye na kata zamba, mikolo mpe ezoleka, ntango nyonso akendaka kotikela noko na ye biloko ya kolia, kasi noko na ye ata na ndingisa te ya kobima bongo na kati ya mboka, po ete so bamoni na kati ya mboka lokola aza mobange to mpe mokolo to mpe kulutu, ekosenga ete bakoka bongo susu koboma ye, po ete na mboka wana bilenge balingaki susu bakulutu te balobi ete biso moko tokotambola malamu. Nde esalaki ete babandaki kotambola mpe nde bazalaki kotambola kosala nyonso bazalaki kosala kaka bango nde balingelaki. Nde ye kobana na ete mokolo moko mokonzi ya mboka abimaki na ye. Nde mwasi ya mokonzi ya mboka azalaka mpe na mbasi, alobi te mokolo ya lelo nakende kosala bilanga. Bapesi bagarde, wani bagarde azalaki na bango. Mwana oyo abombisaki noko na ye na zamba azalaki mpe na kati, akei koakompanye mwasi ya mokonzi ya mboka po ete mwasi ya mokonzi ya mboka akende kosala bilanga. Kaka nde tomonaka basi bakonzi ya mboka mosusu awa akei mpe akesala bilanga, yesu azalaki na mwana na ye. Bakena mwana ti bakomi kuna, akitisi mwana na esika moko po ete ye akobane mosala ya kosala bilanga. Nde nsima ya mwa ntango bato bazalaki mwa distrait na ndenge bazalelaki bamoni ke mwana afandi na ye kuna alali na ye, donc likambo eza nango te. Asutuki kaka boye, nyoka moko abimi na kati ya zamba alingi mwana ya mokonzi ya mboka oyo bakitisaki na mopanzi. Ntango mwasi ya mokonzi ya mboka atali abi botala mwana na ngai, balingi ye epai ya nyoka. Ezalaki mbala ya yambo, bango bakoka komona likambo ya bongo eningisaki mpe na mboka makasi. Bagarde balobi so tobeti masasi, misasi ekozwa na mwana ekobala na mpenza te, tokosala ndenge so tobambi libanga ekozwa na mwana. Bakomi kozwa tanto plito bazoyeba te ndenge nini bakoki bongo kosala. Na kati ya komitungisa wana mokonzi ya mboka alobi bino nyonso soki mwana na ngai azwi likama boyeba ke bino banso nde boza boye tokoboma bino po ete mwana na ngai azwi likama. Nde ye kosala ete bato babandi kolela mboka mobimba ekoti mpenza na pasi mpe na mikaratano po ete bazoluka solution ndenge nini bakoki kobikisa mwana ya mokonzi ya mboka oyo nyoka alengaki. Nde elenge wana lokola mpe azalaki parmi bagarde, lokola mboka ezalaki na kati ya komitungisa, alobi bon ngai namoni su solution eza nango kususu te, nazokende kaka mbala moko bakende baboma biso, kasi yambo naki baboma biso esengeli nakende bongo lisusu na zamba po ete nalaka noko po ete mutu ya kosunga ye akozala lisusu te, aluka lolenge kani akomiluka eloko akolia mpe ya komela. Nde ntango akomi kuna na esika oyo bazalaki, esika noko na ye azalaki bolimbisi, amoni ete noko na ye azalaki wana ye abandi mpe kolela na miso ya noko na ye, aleli na miso pena ya noko na ye. Noko na ye tuni nini nango ozolela boye, abi noko anga na sili po luka mutu oyo akobanda kosunga yo mpona kolia na yo mpe te mpona komela na yo. Nde esalaki ete ntango aexplike noko na ye mpe atalisi noko na ye likambo yango ete mwana ya mokonzi ya mboka balingi ye na nyoka na ngongo oyo, babiso mwana mokonzi ya mboka akufi, biso banso mpe esengeli toka bongo suko kufi. Noko atali ye mpe abandi koseka ye, azoseka ye aseki alobi eza je muke, eza likambo ya muke oboza nango wana, yabi likambo muke ya ndenge nini, abi te eza nango je muke mpona kolongola nyoka pembeni ya mwana. Abi je muke na ndenge nini, biso toluki tosala nyonso tokokosala, tobeta masasi mabe, tosala boye mabe, soki tokosala ndenge nini. Nde noko na ye ayeki oyebisa yeke no totala ngo kokoso te, bozwa kaka boluka ligorodo bokanga ye singa bobwaka ye esika nyoka azali. Ntango wando benda ligorodo nyoka mpe akofungama po alanda bongo lisusu ligorodo, bomona ezala nango simple, eza nango elekama moke. Ye mpe na kozonga wana mpe ndenge azomona kaka esengo wana amizongeli. Ntango azongi wana aluki ligorodo aluki singa,
ntango azoya moko pa abwaki ligorodo esika nyoka azalelaki ntango bandi kobenda benda amoni pendake nyoka azofungwama mpe nyoka azolanda ligorodo mbala moko babeti ye masasi lokola akomaki mosika ya mwana babeti ye masasi bango barécupere mwana nde bali kotuna yo likanisi ozwili yango wapi nde nsima ya kotya ye pression ya makasi nde yali kotalisa ete ya solo likanisi oyo nazwi yango epa ya noko na ngai ntango tobomaki bakulutu nyonso ngai noko na ngai nabombaka ye na zamba po ete lisolo tobetemi lisolo na po ete buka kososola ntina ya kulutu na kati ya zamba na kati ya mboka mpe na bisika nyonso tozali kulutu aza na ntina makasi po ete aza na expérience ya bomoi alekisi mibu ebele na kati ya mokili amoni mpe makambo ebele na kati ya mokili makambo mosusu biso bilenge tozomona yango pasi mpo torealize yango kasi mpa ya kulutu ezomema likambo moko ya pete po ete aza deja na expérience ya kosala likambo yango nde batata bamama na kati ya émission oyo tokozala na masolo bakulutu mingi bazoloba mpe lisusu ete bakulutu na biso ya mboka na biso balobaka na bango lisusu te mingi bilenge balingaka mpena kosokosola na bakulutu te nde ezalaki ezaleli oyo ntango monguna ayaki na ntina ya kobebisa biso bomoi na biso akabolaki bilenge na bakulutu alobaki ete bakulutu baza mabe bakulutu baza bandoki bopusana pembeni na bango te mpo bakopesa bino eloko ya malonga te nde esalaki ete monguna aprofitaki na espace wana ntango biso bilenge ya eleko o wana tokabwanaki na bakulutu po ete toza expérience bakulutu te tozwa boyebi bakulutu te nde tokomaki koteka meme bakulutu na biso tomoni ke kulutu moko asalaka likambo moko songolo pakala toyebi biso likambo moko songolo pakala ntango tokeye epai bamissionnaire mbala moko tolobeli likambo wana bango bakoya na mboka barécupere koko wana lokola aza na boyebi mpe aza na connaissance azopesa epai na biso bilenge mbala moko bazwi koko wana bake na ye bake mpe koboma ye nde mpo na kososola malamu ntina oyo ya émission oyo nabandi mingi bayokaka mpe loyembo ya kondo papa wemba oyo bayembaka nzembo ya longembo ete monguna ayaki awutaki mosika ayaki mpo akabola biso akabolaki biso bakulutu na bilenge na expérience nyonso amonaki mpa na biso amonaki ete esengeli mpenza bakulutu to ekarte bango na bilenge mpo bango baza bilenge wana bapesi bango formation oyo bango balingaki formation wana ezalaki mpona kodétruire bango bayeba lisusu mokili na bango lisusu te koyinisa bango bakulutu po ete bakulutu wana bakopesa bango expérience mpe boyebi me mpona koyinisa bango mpe mpona kodétruire bomoi to mpe avenir ya mabeye na biso nde ezalaki ete bakaboli bongo lisusu biso bilenge to mpe bilenge eleko wana na bakulutu nde ekotisaki ezaleli bakoko to mpe bakulutu eleko wana atako aza na boyebi akomaki na méfiance to mpe na mikakatano ya kosolola na bilenge po ete soki asolola na bilenge mosusu bazalaki wana bazalaki kolinga loposo pembe mingi tokoloba bakotisaki baona makanisa mabe na kati ya mitu na bango nde ezalaki ete bakomaki koteka bakoko wana nde koko baza kobanga mpenza kopesa biso boyebi wana to kopesa biso connaissance wana yango esalaki ete lelo ekomaki lokola ezaleli bakulutu basololaka susu na baleki te kulutu basololaka susu na baleki te po ete ezalaki lolenge monguna to mpe missionnaire alingelaki po ete tokata relation ya biso na nature na biso yango bomoni ete epesi ezaleli moko na kati ya mboka na biso ete bana basololaka na bakulutu te bana balingaka so koyoka masolo ya bakulutu te bana bakoma komona meme ata bakulutu yango tozoloba kaka mibali te na bamama na batata po mwana mwasi expérience nyonso ya bomoi na ye akozwa yango epai ya bakulutu oyo bazalaki liboso na ye po ete bakulutu wana bazwa yango bato mosusu me lelo bokomona biso bilenge moto awuti université azomonaka aleki na moyenne mayele mama nazo biso likambo basalaka ngo boye te me ye lokola azomona ete
Maman na ya komaki na colline inspirée te, kasi ya komaki na colline inspirée. Donc akoka kotosa kulutu wana te. Tata lobi ke na likambo boye tosalela yango na lolenge oboye. Ata na kolona kaka pamba. Manyoko tolona yango na lolenge oboye. Bomona elenge akochaka babi, elenge akolinga koyoka te, elenge akolinga kosala ata effort moko te. Pona ni parce que ya wuti kaka na colline inspirée. Donc comme on a que bino ba kulutu boza l'expérience, donc boza na bino sur l'expérience, connaissance ya une été l'autre pas une école. Nous permettre à faire la nuance soi-disant avant la posa à salle. Nous avons amené mon kili biso to kuti yango. Ezo senga to yekola yango epa ya ba kulutu. Oh bazan expérience. Même na niveau ya entreprise. Bazwa ka muto azan expérience po été akwa bon su kotangisa bato mosusu. Mais kasi biso to monaka été ceux qui okeyi ozwi diplôme na yo wana, ozwi papier na yo wana. Tango komi wana donc muto oyoke la yo muto oyoke la zal susuti yo komi na yo mutu komi ko dicter pe ko loba oyo moni ko ki ko loba ndi batata ba mama ona ko pe mwa muke boke la biso ya mbonano nzembo ya kondo papa wemba to ka bon so yoka nzembo na biso ya longi ma toujours na pote to koba nakata manaka na biso Africa Telemani Onga Ebelemi Notre plus grande peur n'est pas de ne pas être à la hauteur. Notre plus grande peur est que nous sommes puissants au-delà de tout. À Lagos, Djogo, Abidjan, Accra, Kinshasa, Libreville, tous concernés. Anya kotina bilanga nangaloso Mosusu masango Anya kotina bilanga nangaloso Mosusu masango Aingeli anyati nkona iso yangai Sonite akomolona yaye Aingeli anyati nkona iso yanga Oikola lisusu na bianga ye haya Yo mona wapi balanda mo bebisi Atana kimia akozongela mbeba Afrika na yembeli yo Pona ulongwa na mpongi na yo Mupaya hayaki na mayele maye Na makolo maye anyaki bakoko boso Bakoko bakomi bawumbu ya bapaya Tala esika elanga na biso ezwa mokono Mupaya hayaki na mayele maye Na makolo maye anyaki bakoko boso Bakoko habakomi bawumbu ya bapaya Wana esika Afrika ezonga sima Faites ce qui vous effraie. C'est le meilleur moyen de tuer la peur. L'homme se découvre quand il se mesure devant l'obstacle. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? nde batata banengwa wuti kolanda loyembo wana na tina nini tocelaki na loyembo wana po ete eza na baloyembo oyo eyembama me mingi ya bato batyango mpe kate malheureusement lelo toza na pasi mpe mawa mingi mpo toza na posa totuna pondo papa wemba mpo na nini ayembaka mpenza nzembo wana kasi lelo baza te mpo bakoma bonso koyano na biso kasi bilenge bapusana pembeni na bango eske batunaka ye mpe motuna eske nzembo wana ayembaka yango mpona nini nini etindaka ye ayemba nzembo wana lelo bango baza te témoignage oyo tokozala nango ezaka tamuso ya bato mosusu mingi bapusana pembeni na bango batuna bango mituna wana te ya koyeba nzembo wana bayembaka yango mpona nini mpe nango inspiraka bango bayemba nzembo wana
nde tata mama tozana masolo ya ibele eza na kata mboka na biso lelo tozana expérience na kata ville province Kinshasa na biso makambo ya ibele ezoleka awa totunaka mituna kasi biso bilenge moye toyanola mituna wana eza te awa na kati ya émission oyo tokozwa bakulutu bakoyeba kolimbolela biso lelo na ntongo totuni ndeko moko totuni bango aéroport ya Njili ezalaka na commune ya Njili to na commune ya nini ya Ntsele babio ezalaka na commune ya Ntsele mais bon so na commune ya Ntsele donc tosote kutu Njili Masina mais tokomi kuna na commune ya Ntsele so ndenge nini ezwi kombo ya Njili abi ayebi te tozi hôpital ya Sana sanatorium de Makala ti lelo ezala ebengamaka bongo prison ya Makala ti lelo elobamaka bongo eza na kata commune ya Makala te soki motuna ezali mpo na nini biloko nyonso to wana babengaka yango na lolenge wana est-ce que réellement toza na baréponse lelo tozomona bakomi lokola Selemba Ubumbu même Monga Fula nyonso tozomona wana ndenge nini ezalelaka nyonso wana tozana bakulu bakobeta leso masolo bayebisi biso ke mpona kokoma na Kinshasa awa avant indépendance il fallait papier moko ya séjour outi na intérieur mpo koma na Kinshasa vo papier ya séjour nyonso wana tokoluka bakulu babeta leso masolo ndenge nini ezaloleka babi awa ezalaka couvre-feu te mais ezalaka couvre-feu avant indépendance soki 19h ebeti munyo soko kota na kata ndako bokende kolala ya solo tope lokuta tokaka masolo wana toki masolo ete bazala kobeta bibembe awa ya solo tope lokuta tokoluka bakulutu babeta biso masolo yango est-ce que réellement balabala ya Yambo oyo batiaka basphaltaka na kata mboka na biso ya solo penza ya mwana balabala président Kasavubu tokoluka bakulutu babeta biso masolo nyonso wana eza na ntina makasi biso bilenge to bakoyeba mais libanda ya wana esengeli mpe biso bilenge en dehors ya koyeba mpe ba histoire toluka mpe bakulutu oyo basala expérience ndakisa bakota na ambiance te misala nini basalaka mpo ta mosusu bakokozwa makoki mpo lelo tomoni bilenge so alinga aza na posa ya mbongo ifo aluka moyen aluka visa passeport akende na mikili ya bapaya mais eza na bakulutu na biso misusu basala kaka mbongo basala kaka vie awa basala mwa makambo awa lelo baza meme na batika meme bakombo awa bakulutu wana esengeli tokende koluka bango toyeba mpena réellement lolenge nini basalelaka mosala mpo na nini bango baevitaka ambiance mpo na nini bango basalaka makasi ete ambiance ekanga bango te po baéchappe ambiance yango batata mpe banengwa ezali moko ya basujet oyo tokolobela na kati ya émission ya biso lelo tolobi biso moko totalisi bino ntina ya bokulutu kulutu aza motu aza na expérience kasi mingi ya émission na biso okozala biso moko te émission na biso ozala biso moko na plateau te toando yamba bato oyo bando koya mpona kotalisa biso par rapport ya likambo oyo bango balingi ete bakoka kosolola na biso likambo oyo bango baza na expérience po ete bakoka kosolola na biso ya solo mpenza na Kinshasa awa makambo ebele eza mpenza ya kolobela me libanda mpe ya awa toza na makambo ya ebele na kati ya République démocratique du Congo tokotambola bisika nyonso tokokende Congo central tokokende na ngambo ya Bandundu tokokende na biteni biso oyo esenga biso tokoka kokoma mpo toyeba mpenza ya solo masolo ya bakulutu bareserve so masolo ya motuya mpe ya ntina oyo ekosunga bomoi na biso ekosunga mpe ekolo na biso ekopesa mpe expérience mpe ya bilenge bakoka kososola nini na nini bakokosala mpo ete Congo ya lobi tokoka bongo ozala susu malamu mingi touti omona l'expérience ya ebele elekai na miso na biso me bauti oyesa biso ke makambo esalami na eleko oyo eza makambo esalamaki na 1960 mais est ce que bilenge bazwaka masolo yango mpo ete bakoka kososola malamu ete tolongwe na 1960 mais tozongeli susu 1960 makambo eleka na kuna mingi bayebi yango te
yango moni bilenge ya lelo baza na difficulté ya kocorrige baerreur wana mpo ete bayebi te nini yango esalemaka mpe nini yango elobamaka na bileko yango wana. Nde batata bamama ezali émission na bino masolo ya bakulutu, masolo ya bakulutu. Donc kulutu mingi balobaka munoko ya mokolo elombaka solo kasi ebimisaka maloba ya sukali. Elingi koloba ete atako bozomona ye lolenge azaleli me maye oyo ya kobimisa ya bwanya mpe ya boyebi eza na ntina makasi mpona bomona na biso bilenge po ete expérience bango nde bazali na yango. Nde ezosengaka biso bilenge ya lelo ezosenga na biso toza pena expérience ya malonga po ete tokoka bongo susu kooriente baleki oyo bakoya lobi to lobi kuna po epermettre ete toza na bilenge mpe population ya malonga oyo bayebi mboka na bango mpe bakorrige baerreur ya bakulutu po ete tolobaka mingi moto akwei na nzeta mbila na ntongo apesi bayi batikalaki mayele mpe bayi bakomata nzete na pokwa mayele. Po basunga biso mpe tosunga baye oyo bakoya nsima na biso po ete tokorrige baerreur yango na ntina wana tobengi bakulutu nyonso oyo bazali na masolo oyo bayebi histoire to baza na expérience ya misala oyo basalaki po omonaka mpe bakotaka mpe na kati ambiance mpe lelo bazoregrete na yango eza mpe na bosenga nango po interpele mpe bilenge ebele baza na kati ambiance na bomama lokola mpe na botata eza na bosenga baexpérience nyonso wana po epermettre biso toyeba koteya jeunesse ya lelo. Ntango tokoya epai na bino tokoya mpo toza expérience na bino mpo toteya nango bilenge. Nde batata bamama balandi ya Vom Télévision botala lolenga manaka oyo toza na yango nayebi ete mingi baza ya kosepela ntango bazofungola télévision na bango baza na posa so ya kozape lisusu te ya teke ozotala télévision oza na stress te mpo na nini po ete etando mpe télévision ya malonga mpe ya ntina oyo kosunga bino ata okende okolala otikeli mwana télécommande akolanda kaka maya motuya lokola na biteni mosusu te. Baprogramme ya malonga mpe ya sikisiki eza mpo na bino nayebi ete na ngonga oyo mingi baza pena ya kosepela nde mpo na yango mpenza totondi botondi mpenza initiateur ezali na susi makasi balataki yango mpenza natina ete bayindo bakozwa bongo susu etando na bango mei nationalité na mosusu ki ya mzala mpana na ngola totondi bino botondi mpenza po ete ya boye mpenza tondimaki teke epai ya bayindo kwayi kozala po ete bayindo bakoka bongo susu kozwa eloko ya boye matondo mingi lisusu na bayebanso bazali nzinga na kati ya kosala mosala ya koluka ete etando oyo oyoka bongo susu kotelema mpo na nini te na bakonzi na biso banso ya chaîne na biso mpe batechnicien nyonso mpe bajournaliste nyonso bazosala mosala na ntina ete etando eke na biso oyoka bongo susu ekende liboso. Matondo mingi na batechnicien basunga biso mokolo mwa lelo matondo mingi lisusu na dipro mpe bayebanso bazalaki nzinga na ntina bongo susu kosala mosala na kolika ete numéro na biso ekoya kozala directement na invité na biso po ete donc babongo kotalisa biso mpe okutana sikisiki ya masolo na biso elongo na bakulu matondo mingi mpe tokutani na mbala zali koyoka